Shalom, shalom, mes frères et sœurs. Awa tozo continuer na partage na biso na Apocalypse tobandaki na Apocalypse chapitre 4 est-ce que tozo ke na chapitre 5. Donc tango partage utai kolanda et utai koleka tolakisi ndenge nini adoration eza malamu. Tolakisi ke adresse ya Nzambe na biso batozana ba problème ba difficulté makalo belebe na se na moyo oyo. Adresse ya Nzambe yango wana okende ma soeur mon frère. Po yo moko kende koyebisa adresse ya Nzambe ezali kati na adoration na louange. Balobi adresse ya Nzambe ezali na avenir louange numéro adoration. Pona nini tolobi bongo parce que Bible yango mo mutetalisi biso Dieu siège au milieu de louange et d'adoration de son peuple. Tant babi mutazo siéger, tant babi siège ya mutu eza wana. Donc Nzambe avandaka wana. Ndako ya Nzambe nde adoration na louange. Ndako ya Nzambe eza oyo etongami na maboko na bato te. Oyo etongami na maboko ya bato tokendaka kuna po tosangana. Po na biso toza na mokili. Mais Nzambe akoki kovanda lisusu place na ndako etongami na maboko ya moto te. Ma soeur, mon frère, tango oza na kati na adoration na yo, ata na kati na église. Kota na kati na adoration penza, kota na intimité ya Nzambe po yo moko oyebisa Nzambe likambo na yo. Yango Bible ezoba mon peuple périt par manque de connaissance. Parce que Bible ezopesa biso adresse ya Nzambe. Alobi ke azovanda na louange na adoration. Nzambe abombelinga na yo adresse na ye te. Alakisi biso adresse na ye penza boye ezomonana. Mais tango yo zaka na ba problème ko somba ba unité, ko benga bato kutu o ta mususu baza digne te, ta mususu baza na bango basakoli te. Basakoli lokuta bakomi ebele ma soeur mon frère. Pona nini ko wumela kaka kati na kotunaka makambo. Ko kende ba bikola yo. Mon frère banda yo kota église ti lelo bimaka te. Adresse ya Nzambe yango yo mona wapi? Mutu yo ozobela bayebisi yo ke hôpital ezali kaka na coin awa. Ozoboya kokende hôpital okobika ndenge nini? Adresse ya Nzambe eza kati na adoration. Kanga ba porte na yo ya chambre. Kota na chambre na yo. Banda koloba na Nzambe maloba ya kitoko. Obi Nzambe na ngai, papa na ye, na ngumbami liboso na yo. Papa yo nde bolingo na ngai. Sans toi ma vie n'a pas de sens. Kaka baloba kitoko yo kanisi oloba na ngai mobali kutu ya mokili oyo, to mwasi ya mokili oyo. Combien de tendresse yo sala ye aboya yo. Combien de tendresse yo sala mwasi na mon frère aboya yo asala kutu makambo moko mwasi akoko sala mobali te. Combien de tendresse yo sala mobali na yo. Oyo koki o kutu mwasi moko asala te mais aboya yo atika yo. Pesa Nzambe tendresse balobi ye a décevoir kati. Zungisela Nzambe honneur na ye. Pesa Nzambe kanga ba porte na yo tikala kaka yo na Nzambe na yo na chambre. Kota na intimité ya Nzambe. Banda koyebisa ye Nzambe na ye pai na yo. Combien de ba prophètes ba pasteur oyo yo pesa mbongo, opesa ba dîme, opesa ba mapango oyo ko se retrouver ke baza ba escroc. Combien mama prophétesse o cheki motema ta mususu ye mutabomela o libala akoma na mbali na yo. Combien de ba bible zo kozwa toza kozwa ngai na yo ma soeur mon frère et que tozolinga ko changer te to cheka motema na biso libanga. Mon peuple périt parce qu'il manque la connaissance. Soki muta manque connaissance azalaka penda mutu ezalo kwa neti so bazobenga mutu oyo aza insensé. Ko manque connaissance ezali pasi bandeko na ngai. Kozanga boyebi ezali pasi. Nzamba pesi biso adresse na yalobi Dieu siège to koma ko répéter ngo lokola répétition na munoko mais toyeba katina nango te po connaissance ezali te. Balobi Dieu siège au milieu d'adoration, au milieu de louange de son peuple. Ko siéger balobi Nzambe soki to tiena lingala Nzambe azovanda katikati na kongumbama pe koyembela ye. Kongumba mela Nzambe koyembela ye. Ata ba président mokilo tozo komona balingi ba yembela kabango. Babi Nzambe avandi na nkembo ma soeur mon frère. Avandi na gloire. Tango yembaka avandi na nkembo na ye. Yo yembaka ngo kaka tiko yemba me mukolo yo kozwa ngo important.
mokolo kopesa yango importance okocomprendre ke nzambe avandi kati na louange ya solo. Ma soeur, mon frère, pesa yango importance. Mona penda ke nzambe na yo ya solo avandaka kati na louange. Mona yango ya solo ke nzambe na yo avandaka vraiment na kati ya adoration. Ma soeur, mon frère, soki tokowumela kati na louange, kati na adoration, nzambe na biso akopambolaka biso. Akopambola biso pe akoyebisa biso ba secret ebele. Oza na problème na musala, kota na chambre na yo, kanga ba porte na yo, banda koluwe nzambe, banda ko adore nzambe. Tangaka ba pisomi mingi omona David modèle azalaki na nzambe. Tozala mbamba na Yesu. Ndenge mwasi alobaka ta mosusu azoba nga mobali na nga naza mbamba na ye. Moto akobotola ngai aza te, bosala lokola bongo na nzambe. Lolenge wana nde mobali alobaka nga mwasi na ngai nakotika ye te, tokozala na ye. Ndenge pe yo kozala na nzambe, ma soeur, mon frère, tokomona mapamboli, toyembela nzambe ba cantique. Soko otali bato ya likolo pourquoi bazalaka na nzala te, yango na comprendre ba ange bazaka toujours na paix na kimia parce que bazowumela na adoration na ndako ya nzambe. Ba 4 vieillards wana bampaka wana soki 24 mpaka wana baza kuna bazokumisa kaka nzambe, bazobwakelaka ye kaka bamotole na nkembo, bazobwakela ye. Yo lobaka papa na biso avandi na lola, papa na biso avandi na lokumu, lokumu yango zongiselaka ye te. Ma sœur oyembaka yango, mon frère oyembaka yango, moyebi tina na yango te. Lelo zwa tina na yango. Chaque tongo adoraka nzambe ata 10 minutes ya pamba. Osengi ye te, okoti kaka na adoration. Balobi peuple na Israël bayembaki liboso ya mire na Jéricho. Mire ya Jéricho ezalaki renversé. Renverser ba problème na yo. Problème oyo ezo kotungisa yo po kotungisa yango. Kati na ba louange epesaka moto esengo. Moto so awuti kati na adoration omonaka kozwi kimia moko boye na esengo moko boye. Tango yo yembeli nzambe, okoti na intimité nzambe. Kasi ezaka lokola mwasi ya libala ti. Tango yo na mobali no bosololi kitoko. Mobali pe tango asolo na mwasi ne bio komona mobali akokende musala aza na bonne mine. Pona nini asololi malamu, yo pe soko sololi malamu na nzambe na yo. Okoti na kati ya intimité ya nzambe na yo. Olobi o Shilo. Oh El Shaddai, papa vi nangeza na sensé sans yo. Yo nde mwinda na ngai. Ekimelo, yo nde monoko bayini na ngai. Okomona esengo tonda melio, mutu nyonso asala yango azaka na assurance. Ma soeur, mon frère, na conseil yo 10 minutes ata 15 minutes d'adoration. Pesa nzambe lokumu na ye. Abongi na lokumu. Abongi na masan joli. Fungola monoko na yo, oyebisa nzambe maloba ya kitoko, oyebisa bato ya mokili maloba kitoko, ba décevoir yo. Kende koyebisa moto akoki ko décevoir yo ata mokolo moko te. Moto oyo abombaka ba secret na yo, abombaka pema na bomoi na yo. Yebisa ye maladi no ekosila, yebisa ye bapasi no ekosila, yebisa ye na kombo na Yesu.